La voix de la diaspora congolaise, Radio EDTV. Allô? Oui, Pichou, est-ce que okoyebisa biso Oui. nini ezoleka kuna? Oui. Oui, allô? Allo, oui, nazoyoka yo. Okoyebisa biso nini ezoleka kuna? Alors, ndeko nazala par ya Djoku, bandeko nyonso, awa toza na Rose, Mel Rose abala ezalaka. Alors esali ke non, atie concert, pour abeta concert, pour abeta concert. Alors bandeko baye, bacombattant nyonso bazalaki wana. What wrong? No, we're not going. We are other people are enjoying there. Ya, allo, sorry nano, bon, sorry mpo nazoloba mais na kati, parce que terrain eza mabe, naza na kati ya mall esika nazali. Alors bacombattant bamobiliser mpo bakoma sika wana bapesa concert. Ntango moto okomi wana, alors Chetema azalaki déjà bien préparé, azwi bademilitaire, azali na mindoki sur place. Ntango bacombattant bakomi, babeti balle likolo, police corrompu, bato bapalangani, mosusu azoki. Na ndenge toyoki, kali bavérifier ke moko azwi mbuma na bisika azali, bisika masasi ebetamaki. Alors toza nzinga nzinga, toza na papier na butu nde tozoloba boye, eza ya koyinda. Ferre azobeta concert ya tembe na minduki à l'appui, donc ya bablague te. Koma ekomi na niveau mosusu. Donc nde bozolanda nga, Picho alela son information à suivre, baSans Rival baye kolanda na nsima na bandeko mosusu. Alors mpona baconfirmer makambo nini tozoloba oyo, ezali ke non, lobi na ntongo bokozwa vraie information ya koyeba nani azwaki mbuma, ezali kote na bango te kote na biso. Mais action esalemi, bacombattant baye, bapanzi bakara nyonso ezalaki wana, babuki vitre ya entrée ya Chetemba, kaida momba ezalaki wana. Alors na miniti oyo tozali nanu éparpillé, toyebi te bamosusu baza kote nini. Tolinga tosala mwa réplique na Yoville mpo toyeba nani azali, nani azali te, tosala information na bonne. Alors Richard Tempête, motuna ezali ya yo. Donc voilà information oyo apesa bino à la une. Je crois que bamédia mosusu mpe ekoleka lobi na ntongo, bokolanda bavideo. Ferre abeti na kati ya Afrique du Sud, Cape Town, mais masasi ebetami ya kosakana te. Bango bazwi bato ya minduki, baye na bango baboma bacombattant. Donc bino bowuti na Kapa, boyaki renfort na Johannesburg? Bon, oui, nga nauti Kapa, nayaki. Bon, en fait, bato ya Cape Town bayaka avant un mois passé. Il fallait abeta, abetaka te. Esaliki ntango bato ya Cape Town bazongi, mwa groupe ndako kende kotikalaki mpo na contrôler terrain. Nde tozalaki elongola ndeko ya Lushibu nyonso nde bakala na butu mpo tokii place wana. Ntango tokomi mpe ekomaki deuxième convoi, tosangani mpo tokoma wana. Bamaître azalaki sur place, bato oyo alongaki azobela yango mai mai, baza batikuma nde ezali bato ya unité na kati mboka. Alors tozo comprendre comment est-ce que balingi badistraire bato. Ba la chose vraie ezali ke phase ya combat ekoti na dimension mosusu. Soki bato oyo biso ezobundisa bango bakomi koya na minduki, donc il faut biso tocomprendre ke masolo échange, eza su te masolo ke ndenge ezalaka kala. Alors Sotemba atie libaya, donc alobi mpenza ke ye tour oyo atie motu bakata avec Ali Bokuma toujours na porte, ye moto akozwa batike mpe azokatela bato po bato bakota na kati ya concert. Bato mpe bazokota, bato baza ebele oyo baye kotala concert. Bon, bato baza ebele te. Qu'est-ce qu'ils ont fait comme stratégie? Azwi organisation ya baswahili, ainvite bango, apesi bango batike ya ofele, bato ya Bukavu. Alors bato wana balandi ndeko moko babengaka soki Didie Tsombo awa, pour ke ezala mwa influence moko ke bacommunauté wana baya eza na babillet ya ofele oyo bango bakokotela mpo basupporte concert ebetama. Donc basali yango na mwa stratégie ya genre wana, bainvite bato ebele ebele. Mpona kopesa impression ya mabe te, okoki mpe koyebisa baauditeur, yo moko mpo ozali originaire ya Est ya Congo? Mais bien sûr, nga naza moto ya Est. Donc ezali te ke mpona kozoloba ke bato ya Bukavu basapoti ye. Non, eza bato moko balingi babima na forme moko boye, ondre bango bamai mai baye mpo basapoti ye na bagenre oyo bango bayeli na biso. Kwa tobundelaka toujours ingeta, tobangi mbuma te. Bakombo ya Simo Kimbangu, tous les combattants, tous les vaillants guerriers, boyebi bazalaki wana, mais Madame ye azoki azoki na loboko oyo azoki na genou na motema bisika abenge kaka telefone na bino esika naza deja nazoki makasi soki mwa ezali bo récupere nga bandeko mosusu baza likolo ba récupere ye. Je crois que tozosala repli comme ça tokuta na Yovi, toyeba ndenge masolo oyo ezala. Alors police en tenue civile aotambola mpo arécupéraka moko moko. Alors toza mpe kenge biso toza. Donc voilà information napesa bino, bana monde, bana partout, bana Cape Town, bana Paris, bana nani oyo boyebike tobimela mboka. Combattant nini aza pembeni na wana oyo toko Combattant so azali awa, ndeko wana napesela mwa information na poto zela Jean eza komona. Alors. Allo ndeko. Allo. Kombo na wana? Ya komona na combattant golf maître Kiwara, combattant golf, combattant golf maître Kiwara. Donc nde nazali awa na kati na Main Rose. Donc allo. Babeti masasi kuna? Ah, masasi ebetami, masasi ebetami, basali mpe baasure bango. Biso mpe tosha mpe basure biso mpe topanzi bataka oyo nyonso yaki libanda. Polise ayaki na tenue civile mais na batele civile. Donc no affrontement esali makasi, affrontement esali makasi. Biso tobeti ya biso, bango babeti ya bango. Donc nde tozali topanzali kuta akende poisson. Donc esongola biso baa mission accomplie mpe bakangi mutu te, bakati beto beti oyo esengaki kobeta. Bozozonga kuna lisusu na salle wana to bopanzani? Pardon? Bozozonga lisusu na place ya concert ezobetama ou bien bozongi, mutu na mutu azongi ndako na ye? Concert kuta ekatani, concert ekatani, concert ekatani. Tokaka tobandi akisi, concert ekatani. Donc nde bazali donc question faut toluka lisusu deuxième formule lisusu, ocomprendre? Ayena bato na ye bakabeti masasi aya pays civil tout tout. Ferre akotaki na sala ya concert? Nani? Ferre? Ferre kuta moni kelele kaka nini, biso babambi oyo mais particulièrement na mona Ferre te. Olobi akotaki na salle to akotaki te? Olobi? Nalobi Ferre akotaki na salle ya concert ou bien akotaki te? Na Setemba, akotaki sala nini liboso ya bana Setemba. Ok, d'accord. Allo. Allo, ok, d'accord. Soko opasenga. Nyonso bango esala liboso ya bana Setemba. D'accord. Basala basimere na bango asila basimere bekatani bekatani. Ok, okopasenga pichu. Donc combattant golf maître Tiwara. Merci beaucoup. Donc na minute yango toza siko éparpillé, tozoluka nde tokokangama mais si tobongani bongani basima me mutu moko bakangi mutu moko te na ntongo nde boto bon baterrorisme ezoki bacombattant mosusu mais biso mpe tosala esengeli tosala. Merci beaucoup, combattant golf. La voix de la diaspora congolaise, Radio ELTV.